Sur les www.elengiyacongo avec le DJ Souka, la mignon de la presse, la maman des presses. Donc toujours dans le cadre de vous informer, de vous satisfaire, de partout où vous nous suivez. Voilà pourquoi je suis toujours en mouvement tout le temps. Aujourd'hui, c'est un week-end, déjà les samedis, samedi 28 avril si je ne me trompe pas, parce que moi je calcule bien mes dates, samedi 28 avril. Voilà, je me suis déplacée toujours dans le cadre de l'information. Naye koyamba moko ya bamamo oyo asaka mpe bien concernant surtout le plan quoi, net cuisine. So nalobi boye, bomoni déjà que non, je parle de mama Eliane Nitu. Je suis avec elle rapidement. Nicolas Mokonzi fongola mpona plaisir ya Tracy Mbelema Pro, la main magique, le cerveau monteur. Merci aussi à toi, Nicolas Osombia. Belle dame Eliane Nitu, tu vas bien? Ça va bien, merci, la maman de Prest. Lodite Suka ya Tracy Mbelema, bonjour. Bonjour. Yo yaka yaka no mingi bakuna bata ba bon séjour eza te. Oh, eza mboka na ngai, tiako teti naza na bon séjour te parce que je suis chez moi. Voilà. Naza epa na ngai na mabele na ngai, na terre natale na ngai. Naza na mabele na ngai, donc wana tina naza bon séjour te. Voilà, un grand plaisir, un grand honneur pour moi de vous recevoir. Et puis ça met une opinion santé, et puis que mosala nde yango esali ke non tosangana boye. Maman Eliane Nitu, lobela biso nini? Eliane Nitu azala nani en gros? Ah, en gros, Eliane Nitu aza ndenge omoni nga boye, aza maman. Eliane Nitu, naza mama ya bana, naza femme mariée. Kombo ya Nitu, c'est mon nom marital. Eza kombo na ngai ya libala. Nitu, c'est mon nom marital. Naza mama ndenge bamama surtout bazali, une femme congolaise née grandi au Congo, mais navivaka nde l'autre côté. Concernant les travail, profession na yo nini? Profession na ngai, j'ai un service traiteur, naza na service traiteur, yango nde nasala. Tomona kolambaka wana baplace spéciale, lelo mpe toye plango eza te, bokamwa. Namoni mosala moso obali déjà ti nga naza kati ya mariage ou soki naosala émission, quand j'apprends au futur marié ndenge nini bakokolambaka biloko mpona kosepelisa mibali na bango, oui. Mais sikoyo yo obengi nga kaka mama Eliane, naoleka na ya soki oyebisaki nga avant. On devait préparer. Ah oui, nanga nakota cuisine, naselaka kolia. Non, c'est juste pour vous taquiner un peu, hein. Nasepeli. Maintenant, na domaine na yo, osesentaka à l'aise? Comment tu évolues? Ah, na domaine na nga naza vraiment très très à l'aise parce que mosala oyo nazosala ya service traiteur eza mosala moko mpenza nalingaka makasi. C'est mon deuxième mari, donc moi, mon travail, c'est mon deuxième mari. Donc ozela papa mbanda. Eh, mbandana ya mosala. Ye bongola bapapa. Ye bayebi, ye bayebi ke mbandana ezala mosala po vraiment, en tout cas, priorité na nga liboso ezalaka papa ya bana. J'ai pas besoin kodia bana parce que bana basi babali déjà, donc naza vraiment libre ya, donc mbanda ya papa vraiment eza mpona mosala. Ah bon? Voilà, toi apprendre à makambo mosusu là, c'est bien. Maintenant, comment vous mélangez tout le temps ozataki, ozotika couple, ozotika papa na nde nayebi te, eza vraiment mpona kosala mpenza to eza vraiment? Ah, bonne question, osali bien parce que namonaki bainternaute bakomelaki nga mingi, bapose nga question wana. Mais vu que temps ya kozwa kokendaka tout le temps sur le net, korépondre bato nyonso tout ezala te, osali bien propose nga question. En tout cas, merci mpona question mpona répondre yango mpe bien. Tout le temps ndenge nayaka na Congo, nayaka nga moko te. Nayaka nga moko te, nazalaka tout le temps accompagné na papa. Nazalaka tout le temps na papa. Est ce que oyebi ke nazala mpe na émission ya Kopona pour le mariage? Je suis là pour conseiller les femmes, napesaka bamama. Ozala exemplaire. Voilà, napesaka bamama toli. Bible ekuta ebisi biso ke mwasi na mobali bakokabona te pendant 3 mois parce que ekotinda bango na mabe. Alors nga mpe nde nayaka awa, nayaka vraiment, naumelaka te. Soki naumeli na Congo, nasali un mois ou nasali un mois et demi, c'est que naza na papa. Par exemple là, toko nasali, ntango nayaki, nazalaki awa na février, nasalaki na janvier, de janvier à février nasalaki un mois, nazalaki na papa. Là mpe nayaki na mois de mars, to na mois d'avril, naza toujours na papa. Donc nabimaka, tozalaka toujours na papa. Earrivaka mpe ke naye nga moko, mais soki naye nga moko, ça veut dire nakosala ba 7 jours, ba 5 jours, voilà. Mais nazalaka toujours na papa, natikala papa te. Voilà. Merci beaucoup, très bonne réponse. Bientôt là, toza na fête à travail, vous l'avez vu, donc moi, c'est toi qui papa. Concernant le travail, donc maman, est-ce que c'est important pour une femme de travailler? Ce n'est pas important, mais c'est très très important. Et vraiment très important parce que Mama nde asimbaka ndako, mama nde asimbaka ndako. Ndako esimbaka na papa te, mama nde asimbaka ndako. Eza vraiment très très important ya mama fasala. Madame Yassou, est-ce que c'est ton nom marital? Mon nom marital, c'est Belenga. Belenga, ok. Mon Thomas. Makasi. Voilà. Donc, mosala eza vraiment très important mpona kobaki ya très important. Uta bakoko na biso, banda bamama na biso babandaki kosala, okomona mama atie mwa koko loso libanda, azoteka loso na ye. Okomona wana ezalaki mosala. Bato bakanisaka soki olobi mosala, il faut kende na bureau moko quelconque, il faut ozala femme moko osalaka politique, il faut ozala femme d'affaires, il faut ozala médecin, ozala procureur te. Eza ndenge wana te. Ndenge ozomona mama atie biloko nde na ko azoteka, mosala na ye nyonso tu yango wana. Ocomprendre? Omoni mama ke alamukaka ntongo, ake kosomba mapa, mosala yango wana. Mingi tokokami ndenge wana. Mama atekaka mapa, mama atekaka pondu, mama atekaka bamanioko na kwa. Eza mosala, eza vraiment très très important na mwasi. Vraiment fasala, et puis moto asimbaka ndako yaka mobali te, ezala mwasi. Merci. Non, c'est pas la réponse moko eza tellement clair, tellement bien. Mais kaka na makambo ya mosala, oyebi ke ya mpe na bamama ebele bakoma koabuser nango concernant mosala mama asalaka, mais azokoka komélanger mosala na couple te, na foyer te, bana mpe akipaka te. Soki mosala ebengi na ntango aolamuka te, ya kozonga bana balali, mais badevoir ya bana, donc tout ça moteke ezokota un peu désordre. Non, eza ezodépendre na organisateur motu et puis na ndenge oyo moto azali, bomoto ya motu ye moko, na éducation mpe azwaka. O ndenge bayebisaka biso, mama biso bandako lobabi, mobali ata aza mokuse boye, faut respecter ye parce que aza mobali, alataka pantalon, aza toujours mobali. Boyebaki mobali ayaka mobali ya trop. Bato baata biso balimbisa, ntango tobandaka kokende na ndenge ya papa na mama, na ndenge ya barelation, mama azalaka na se, papa azalaka na likolo. Et puis ntango Nzambe asalaki mokili, asali liboso Adam, après kosala Eve. Mobali aka très important. Atanga nde nalobi ke nazwela papa mbanda, mbanda nde eza mosala, mais il y a des limites. Limite ezali, par exemple, nakota nano ya bamama mosusu te, naloba neti yanga moko avec le service traiteur. Nakendaka mosala samedi na ntongo, nazongaka ti dimanche na ntongo. Odécouché déjà. Na découché, mais eloko eza malamu, to na découchaka mo te, todécouchaka na papa, parce que moi, c'est mon mari qui fait ma force, hein. Force nanga vraiment eza mobali nanga, mais c'est mieux capital. En tout cas, c'est pas la peine de nasala babisous parce que c'est mon mari. Et esila ata. Mais la caméra, ça a dit, je suis sa femme, c'est mon mari, donc c'est lui qui fait ma force. Ye moto asalaka force nanga. Soki nazosala mosala nanga même ya service traiteur, nde nasala mosala nanga service traiteur, nayebi ke bajournée nanga na partage yango vraiment très très bien. Nayebi ke nazokende service traiteur, nakobima na ndako, par exemple neti nga ndenge naza so, nazosala mosala nanga ya de mariage mpo nasala yango, nalambi epa na nga na ndako. Donc soki nalamuki na ntongo na banda kolamba, avant na 8 heures napelisa makala, nasala na petit déjeuner mpo na papa. Nasali petit déjeuner na ye, na servir ye. So nasisi koservir ye, nakoti na tenue na nga, naki kosimba bamakala na nga, na bandi mosala na nga. Soki nasisi kosala mosala na nga, ntango nga nazwi voiture na nga, papa mpe azwi voiture na biso, so tosali nini? Tokei. Ntango tokei, aza koaccompagner mwasi na ye. Et puis nalinga mingi présence ya papa mpo epesaka na force, epesaka courage. Moso naosala mosala na nga, nayebi te soki okolinga kolekisa un peu batala mwa mpe service traiteur lokola bato bayebi te service traiteur kosala providence. Na régie déjà bazoyede biso, babalanse image. Voilà, soki bakoki koyede biso na Nicolas Mokonzi. En tout cas, Nicolas Mokonzi, Karine Mokonzi alingisaka Nicolas Mokonzi. Alors lelo namoni Nicolas, ça fait au moins 2, 3 ans, 3 ans nazomona Nicolas. Aza vraiment garçon moi gentil, sympa, respect. En tout cas, c'est bien vraiment. Donc oza na mwana na bino moko ya bien. Voilà, sikoyo soki nazosala ndenge ozomona osala mosala bongo, ntango nakendaka kosala présentation ya buffet pa bamariés, parce que ngai moyini nasala mosala nde wana, soki nalandi biloko tu natiango bongo, avant bato balia yango, nalinga liboso bamariés. Nake nazwi bamariés, eza style moko ngamo nasala yango. Nazwi nano bamariés na ye na bango, na présente bango buffet. So na présente bango buffet, nazongisi bango ako, bato bakoki kolia. Sikoyo kosala yanga plaisir, epesaka nga force. Ntango nasalaka bapa, ndenge eza bamariés, so nazwi bango na tourne, namoni papa, esala yanga bien, esala yanga bien. Oyebi, esala yanga bien, nazalaka fier na nga moko quelque part na ba: "Oh, regarde ce que ta femme fait." Mosala yanga fierté. Soki azotala nga, nga mona kotala mosala mwasi na yo, mosala mosala. En fait, moi, donc ma force, c'est mon mari. Mobali nga nde asalaka force na ngai. Donc. Mosala ekokabola foyer te. Mosala yango te. Ata so tokuna makambo mosala, ata na fatigue ndenge nauti kosala yango, eloko ya liboso soki tokoti, nakoti asala mpo nazongaka na ntango. Soki toke, nake mosala samedi, nazongi dimanche. Soki nakoti, eloko ya liboso salle de bain, parce que nayebi ke mosala mosusu mpe ezozela. Normalement. Comprendre? Lokola mosala mosusu ezozela nga, il faut nalinga mosala na mpe mosusu, nasala yango malamu pour ke nazwa problème te na mbanda oyo nga nazwela papa. Po soki mosala mosusu nasala malamu te, akopekisama oyo ya ngai. Okolinga okende wao te, yo mosala wana, ndenge ntango okendaka wana, ntango mosusu olali libanda, ntango ozonga ozala fatigue boye. Alors mpona kozwa baproblème wana te, faut linga liboso obongisi na makambo mobali. So obongisi makambo, organisation, osorganize, obongisi makambo mobali, après oyo kozongela biso ke le travail, c'est un deuxième mari, mais la priorité, c'est toujours la personne qui va mis la bague au doigt. Priorité eza nano epa na ye. Neti nga nakoloba mpona bana te, parce que nga na bana mike te. Oh, c'est combien d'enfants? Les enfants, j'en ai beaucoup, mais Comment ça? Ya solo, curiosité nange komoleka. Eleki mwa mingi. Ya solo. Mais naza il y a les enfants, mais nakoloba nono côté. Si j'ai des enfants adoptifs et que natangeli biologique, adoptif na expliqué. Et moi, je salue tous les enfants de Maman Nitu. Ouais, en particulier Naomi Nitu. Ah ok, merci beaucoup Naomi Nitu. Ouais. Merci beaucoup Momo. Tolingi mpe toyeba concernant service traiteur, esengaka nini? Badifficulté yango eza nini oyo okutanaka nango? Ezalaka ndenge nini kolamba? Tomonaka tolie, tokei na feti, tolie, mais sikoyo bato oyo basali service wana, esengaka nini mpo bosala service wana très kitoko? Tangi biso na badifficulté oyo ezalaka na kati. En tout cas, eza na badifficulté makasi, surtout omoni na mboka ya mondele biso esika tozali, il faut ezala mosala na banorme nango. Banorme nango, ça veut dire que ntango ozosala mosala oyo, il faut ebandi na degré oyo obongelaka biloko, biloko ya kolia olambeli bato. Il faut propriété ezala makasi, il faut vraiment mosala ezala, po à tout moment tout peut arriver, okokozwa contrôle à tout moment. Alors soki ozosala mosala comme il faut te, eke contrôle eyeli yo. Soki osala mosala comme il faut te, contrôle eyeli yo. Na mboka mondele eza vraiment très très mpasi. Soki ozwi vraiment mbeba, ezala mpasi. Il faut biloko na biloko babengi hygiène. Hygiène eza vraiment primordial. Il faut hygiène ezala vraiment makasi, ya makasi, ya makasi na mosala oyo. Po ozala nano bien, il faut ozala na bapapier nango, comprendre? Il faut ozala na papier oyo eza kolakisa ke oza traiteur. Il faut ozala na papier oyo eza oke na salle de fête mosusu. Ozala na bapapier nango te, osala fête te. C'est comme autorisation. Voilà, il faut ozala nango. Il faut ozala na assurance ke soki neti par exemple neti nga naza complet na mosala, parce que otuni nga te, c'est combien d'années, hein? Ah, tokoma te. 10 ans. Vraiment 10 ans. Félicitations. Ah, merci. 10 ans vraiment, 10 ans moko oyo nazobisa vraiment Nzambe merci. 10 ans moko vraiment ya succès, vraiment ya succès. Donc oyo bateki année boye na travaillaki mabe nana wana, eza mosala. Omoni yo moto so ozali komoko olingaka makasi, omona mpe Nzambe abakisi so baforce. Mayele mpe. Voilà, exactement, mayele. Donc nabandaki yango lokola lisano, mais je me rappelle ntango nabanda service traiteur, mobali na ngai ayebisanga kabi: "Tu seras un grand traiteur, okozala incontournable." Et lelo mpe nazomona ngo, parce que namibengaka la formatrice des idoles. Namibengaka la formatrice des idoles, pourquoi? Parce que bato ebele balandi nga na mosala oyo. Mingi bayaki, aye mpo na mariage na ye, ayoki kaka sentiment, asepeli kaka ndenge osalaki ya ye, ye mpe mwana akomi ni traiteur. Mosusu aza kaka ami moko boye, ayaka na ndako, ayaka kaka kotala yo ndenge azomona kaka mosala, asepeli, ye mpe akomi kaka traiteur. Mais badifficulté eza ke il faut yeba kosala yango, il faut osala yango mpe malamu. Et surtout na biso nde toza boye, mombika ekolo na biso nde tozalaka, bandeko na biso bacongolais, soki akuti yo mingi, obandi na ye te, akuti yo déjà na eloko nyonso, osala yango déjà, mais ntango amoni ke yo mosala yango ozokende kitoko, matongi ebandi: "Eh, yeye ndenge aza wana, akofuta biso ka mwa mariage moko te, mais le tosali deux mariage, mais le tosali trois mariage." Azwaki combien? Bamosusu bato ozokende kote kutu na bamarie, ofuti ye combien? Sikoyo azokosana ke aza na balimite, azokosana place balimite nde eza, akomi kopercer par-ci par-là. Akosani ke mosala wana atiaki luku te, atiaki mbeli te, akutaki no makambo nyonso. Yo obengi kaka ye aya. Ya kasala. Ya kosala. Zela kozwa. Exactement, yo obengi kaka ya kosala nini? Ya kosala mosala. Yo osaka mosala na yo, kokataka makayabu eza lokola nga te. Yo ntango ozokata makayabu, soki na cuisine okataki makayabu. Comprendre? Oke na il faut servir bato, mais oyo nga nasali, j'ai fait un chemin mpo oyo ya kokuta ndenge wana. Yo soki omona okomokende koloba wana, bandeko na biso komosa bacongolais nde bazalaka, bakomokende kami bafutaki ye combien, motu yo bafuti ye combien. Ozobosanaki moto otuna bafuti ye combien. Nasali na ye déjà 6 ans, yo osali na kaka une année, olingi ozwa salaire ndenge moko na moto asali 6 ans. Ok, eza bongo te. Moto asali 6 ans aza na baprivilège ke oyo moto asali une année kokozala ndenge moko te. Alors na biso bacongolais nde tozalaka mwasi biso bien, mwa kotongana tongana, mwa boye na boye. Bamosusu tomona bayokani ndenge ozokele, tokende te, tosala te, totali ndenge osuka. Or eza na bana Nzambe mosusu babongisaka bango lisisi, bamosusu baza bongo. Bango ta mosusu chauffeur ya camion yo teki babiso kolekaka, omoni teki, mais faut tosali mi bato baza famille, ndenge baza famille boye. Donc quand je dis famille, famille ya bato ya mbongo nde baza famille boye, seke bafuti bien. Bongo biso afuti biso kamo bazobosana ke même bafuti nga, peu importe mo bango opesanga, nakopesaka salaire oyo napesaka yo, parce que dès le départ toyokanaki mo salaire. Oloba te po bafuti nga otanga fona bakisela yo, non, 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 eza ndenge wana te. Et puis omona ntango mosusu bakosala bandeke, non, il faut tosoigne, faut bakisa biso mbongo, mais or que biso tokanga mboka bongo, basalaire eza déjà bien calculé, toyo yango SMIC. Mondele abaki, mondele aza na mbongo ebele, abakiseli basalarié mbongo te, mais yo ozosala pa ndeko no mutu mundu, ozolinga asala nini? Abakiseli salaire. Vala nde badifficulté tokutana na bango wana na bato oyo totravaillaka na bango, surtout bandeko na biso bacongolais. Ok, merci beaucoup. Maintenant, on a kotravailler neti yo personnellement, genre ndenge nkombo ya service na yo eza nini, badetail to wana? Ah, service traiteur et décoration La Providence de Maman Elia Dominique. Pourquoi La Providence? Parce que dans la providence de Dieu, il ne manque de rien. La providence, c'est dans la Bible. La providence ya Nzambe, yo ezangaka ezalaka te. Donc c'est la providence de Dieu. Ça veut dire nga epa nanga mpenza, soki moto ayeba nanga asali mariage, ekeki koloba babi moto oyebi ke Congolais, les Congolais applaudissent pas ke parce que osali, babetela maboko mibale, bakobetela maboko misato mpe kobetela maboko. Epa nanga, en tout cas, soki nasali mosala, mingimingi bato basepelaka. Nayebi ke nakokosala makambo parfait te, parce que yake Dieu qui fait les choses parfaites. Naza na place Nzambe te mpo nasala makambo parfait, parfaite, mais nasala mosala bien, nasala mosala nanga bien. Na biso esali 10 ans ya succès, nazo préciser. Esali 10 ans, c'est pas pour rien nazo kobenga La Fanatique des Idoles. Mosala esali 10 ans, service traiteur d'éducation La Providence. Soki obeti na internet, okomona yango, service traiteur d'éducation La Providence. Na tia baimage ebele oyo tobengaka baimage de mariage témoin. Naza na bamariage nanga ebele na internet. Soki par exemple moto abengi nga mpo ya kotala nga, azosenga na devis, nayebisaki okende na internet, obeti Mama Elia Ngeto La Providence, oteli bamariage témoin. Soki omoki mariage témoin wana esepelisi yo, wana obengi nga, ozwi rendez-vous oyo tosali nini, tosali mpe makambo mpata, makambo mpifu, basola yango kaka na ndenge batama. Maintenant, ici na Kini, osala ndenge? Awa na Kini nanu vraiment natie yango mpe eza baprojet oyo naza nango mpona kobanda La Providence. Awa naza nanu na baconstruction ya makambo mike mike nazobongisa, parce que nakoti awa mpe il faut ozala pa ya norme, il faut vraiment mwa bapapier elekaki, bosaki bosengaki boye, mais naza kobongisa mpona nabanda mpe La Providence awa, La Providence mosusu, mpo lokola wana déjà ekokisi 10 ans, nasengi Nzambe merci. Pourquoi pas nabanda awa? Oyo ndenge nabanda mpe deuxième La Providence awa. Bonne chance ici, parce que 10 ans déjà eza, donc 10 ans na bozwa mpe leki, donc mabe eza te. Mwana 10 ans kolita aza na classe nini, mwana 10 ans? Ah, à peu près, donc baklasse yango mpe. Komona tika kobota kala. Nga na komozela nde bakoma tika kobota. Bakoko boyati. Amen. Mama Elia. Bamosusu baza mpe déjà. Bakoko biso. Ntango oza diapo. Eliana, ah, na bakoko ebele. Bamosusu baza na États-Unis, bamosusu baza na France, bamosusu baza na Afrique du Sud, donc baza ebele bakoko. Bandoyi kutu baza ebele. Bamama ebele baotala na mama oyo, message nobebisa pesi bango nyonso. Bamama mosusu balembaka bango, bato makambo mosala mosusu bakoma bango delesa, azelaka papa ye apesa ye mingi. Bino kuna na poto kozelaka mbongo bana. Oyebi ke na poto biso tosala mingi, moto akosa yo te ke na poto bazelaka yango mabana. Omoni basi ya poto, babasi bamingi bana lolendo, il faut alata, il faut saki nyonso azala nango, il faut elamba baza na kombo. Dieu merci, parce que nanga ya badélire nanga te. Nga délire nanga ezalaka voiture, bilamba nga ozwaka ete ngai nanga naza na voiture ya kitoko, na voiture nanga kitoko, place nanga kitoko kolala, soki mako bilamba oya makambo nanga te, eza makambo nanga te. Oyo bamama mingi balingaka bazala biloko balata kitoko, oyo babasali kitoko, balata biloko bakombo. Nabetaki Yoshi, nasalaki boye, mbongo bafutaka bani osombele biloko wana te. Donc aza obligé fa akende mosala mpo azala na mbongo ebele ekoka kosubvenir na babesoin na ye. Biso na Poto tosala makasi awa nde namoni bafainéants aza ebele, parce que bana na nga naza na bango kaka na ndako, balalaka ti 11 heures. Biso bozolala ti 11 heures mpona nini? Ah, mais mosala eza nango te, tosali. Mais non, même so mosala eza te, okokolamuka na ntongo, obandi mpe vie, obandi mpe activité. Balala pongi. Jérôme na Joel balinga pongi biso boya basi na babala bakolingana bino koma mibali bokolalaka boye. Biso tosala makasi ya midi, eza na bango balamuka 4 heures, alamuki 4 heures, abongisi bana po 5 heures fatika bana epa lelo, atiki bana pa lelo na 5 heures, 6 heures faza na mosala. Ntango azosa mosala, il faut 16 heures akende ozwa bana pa lunu, azonga 17 heures, kota na kati ya basi. Poto tosalaka mosala mingi, po mosala makasi, tosalaka mingi mpo tosalaka makasi. So moto abiki biso tuna mbongo ya bana, na koyebisa wana kovandela mbongo ya bana, sur 100% ya basi bakozala 2% bavandela mbongo ya bana. En tout cas, oyo batikali vraiment bapesa vraiment nzoto na Parce que ozalisi na bango na ndenge ya koencourager bango peut-être. Bamama Poto te, nayebi bamama nyonso basalaka. Bamama Poto basalaka, en tout cas bakontinue kaka kosala, basalaka. Soki ote basalaka, soki otamboli mingi awa, okotaka komona immeuble oyo ya mama moko ya Poto, moto atongi yango. Omona kaka flat oyo ya papa moko ya Poto. Donc tosalaka, toke kozwa kuna Poto, oyebanga ntina kuna na biso bamama basalaka Poto wana. En tout cas, rien à dire, bamama basalaka. Merci beaucoup. Tozokende malembe, tochute parce que internet ezalaka moins temps. Sikoyo oyebi mingi monde yango internet, ozokoka ngo? Monde na ngai internet na ye eza lokola ya Glodi ya suka te. Namonaka bakomela bacommentaire Glodi songi songi. Mais oui, songisongi na biso ezala devant caméra, parce que makambo eza caché, biso tozo relever, tozo révéler plutôt, sans peur ni froid aussi. Sisi ona kasi namonaka yo Glodi songi songi na mobali na tosongi songi, namona naseki na makambo ya internet. En fait, nakota makambo ya internet na ndenge nini? Nakota makambo ya internet mpona émission nanga mokolo le mariage, yango nde ekotisanga internet. Émission wana, naza motu moko, bon, moto amikumisaka te, mais moto avandinanga yebi, naza motu moko nalikisa mingi, na motu nalikisa mingi. Naza motu moko mwa kovivre na bato, mais kovivre na bato ndenge nasalaka service traiteur, bato ebele babengaka mpona kosalaka conseil, mpona conseil: "Mama Elia Nitu, tala likambo boye, tala boye, tala boye." Nakolala kolamuka na moko ya inspiration, nasalaka mosala émission sur le mariage. Yango omoniki nasala, nakoti yango na internet na émission nanga Koponi pour le mariage. Émission nanga Koponi pour le mariage eza émission moko oyo eza mpona koconseiller bajeune. Nasalaki yango mpona kokonsela mingi bajeune oyo bakenda ndako ya mabala, parce que avec l'expérience ke nga moko naza nango na kati ya ndako ya mobala, nayebi ke bato so babala sika, ezalaka mwa batiraillement. Oyo aye na comportement na ye, oyo aye na comportement na ye, bamosu mona kutu okunde yo mwa bakabwana na bango te. Alors nayaki na émission na Kopona pour le mariage, préparons pour le mariage, kobanda koconseiller bana na biso baoke na kati bana mabala. Yango mpe ça fait 4 ans depuis na banda émission na Préparons pour le mariage, esali déjà 4 ans, eza mpe koleka bien. Soki navandi nga moko, nasala émission yanga moko ya conseiller bato. Soki nga na sujet moko to développe na baninga, naluki bamama oyo baza na expérience plus ke nga, oyo bavandi mpe ta molayi na mabala, bango mpe baye, tovandi. Par exemple, mama Sipe Masiala na mobali na ye papa Sipe Masiala, bacouple moko très exemplaire. Donc nazwaka bango mingi souvent. Soki moto abengi nga bisinga mabeli ya mingi, totala bana lisolo moko boyenga te, nakodéveloppe yango moko te, naluki bato baye, tovandi, todéveloppe. C'est un peu ça monde na ngai ya internet. Nga nakotanga nde wana mpona kopesa baconseil esika epai ya bamama. Conseil na babiso oyo soki ekeni, soki osala mosala ndenge, surtout en général bachronifuati nde babenga biso. Bon, kobenga motu chronifuati wana eza nango, nakuti ya mambo ebele, basurnom eza awa ebele. Nakuti surtout bamosusu kaka bebe, nga moto nango babanga na comprendre nga bien, aseka mpe naza bebe, omona bango surtout bazoseka. Donc kichronifuati, nga namonaka koloba bato bachronifuati wana, bon, wana na biso yebi ke Congolais abetelaka moninga nde maboko te. Soki eza Gabonaise moko basalaki yango, babeta maboko, mais soki eza ndeko ne Congolais, akolinga asala nini? Aboma ye na akitisa ye mosala. Moto na moto asalaka mosala na ye ndenge amoniki fo asalela. Soki omoni. Moto azosala mosala, ezokende liboso, soki bato balingi ndenge azosalela mosala yango. Soki azokende liboso te, seke bato balingi te. Mais soki omoni ke oposte eloko moko, bato batali yango. Et puis, ce que j'ai remarqué, namoki bato balingaka mingi makambo ya bakolifati, yango balinga, parce que okoti émission moko boye, elobi makambo baokipe yo te na bastress na biso ya kuna. So bamoni kaka Juvenal baso na Nicolas Mokonzi, tala bavues, bakomotala. Soko otio pasteur Kiziamina asali boye. Te, wana baotake soki bango bango balingaka su te. Wana balingaka yango su te. Koloba bango bakolifati neti na kobalikaka moko, omoni la fois passée, ntango nayaki nakomeba Karine Mokonzi, tokutani na Karine, tosali télé réalité, mais na nsima nango mpoka bato babenga: "Ah, comment yo okokende vraiment epai ya mwana wana kosala télé réalité bongo na ye bongo? Mpona nini komikitisa bongo?" Ya bisu, Bible elobi na biso nini? Mikitisa, Nzambe atombola yo. Mwana wana, yo ozolobaki mwana na koki kosala nini, azala mwana mabe. Koma yo kojuge moto azanga te na mokili, moto aza parfait aza te. Na bibongo, soki nani mwana ngo azalaki nièce na nga naboya ye, nakende pale mpo na nga mpo nazojuge nanga mabe na ye te, parce que Bible bina juge po nakojuge mabe na ye. Oyo yanga moko bakosala nini? Bakojuge mpe nga na bato mosusu bakojuge nga. Donc naza wana mpona kojuge te, mpona kobaki ye asalaka mabe, ye asalaka mabe. Ngai makambo nyonso to elekaka na internet, nga natala omoi te. Na biso babike yo songisongi na mobali osongisongi, tu vois. Donc nga natalaka. Et puis balingaka yango, bakosa te, bango bacronifati balingaka yango makasi makasi, balingaka yango mingi. Merci beaucoup. Mère Eliane, quelques salutations. Bato balandi nga, napesi déjà papa Nitu mbote. Oh, merci. Oyebi kutu, ayebisaki nga binanga mingi olingi rendez-vous na Glodi, tokomi 11 heures, ngai abiti abaki ya na 13 heures, aketala papa bango. Ah, ok. Papa nayaki e. Voilà. En tout cas, bato bambote mpona moto ya mabanga te, bino bobakisa te, nga aza moto ya mabanga te. Nga napesi kaka mbote na bato nyonso tu oyo balingaka nga moko, mama Eliane Nitu. Napesi mbote na bato nyonso tu balingaka service traiteur de conseil ya Providence, mpo yango nde mpenza esalanga nazala ndenge naza boye. Napesi merci na bamarie na ngai nyonso, banda na premier marie na nga ti lelo nakokisi 10 ans. En tout cas, napesi bino surtout merci. Grâce na bino nde nakóma nde naza boye. Mama Eliane Nitu, eza mpona bino baye oyo bopesa ngai centime na vie. En tout cas, merci beaucoup. Nzambe apambola bino nyonso surtout. Bosala ngaka confiance, bozala dessus te. Ndenge ya kosala yanga confiance, mosala eza nango kaka toujours. Bozala mpe na kobanga te, mpo mingi baobanga kaka me ozokende na Kongo, ozowumela. Oyo eza terre natale. Ata navandi na wumeli, ngai na bino toza na diaspora, tofanda kote kuna ti ata na wumeli awa, eza kaka mboka na biso, eza kaka keye naye kotambola, nakozonga. Napesi bango nyonso en tout cas merci. Merci na bamarie na ngai nyonso, ndenge mpe nakozonga, bamariage ezozela ngai ebele. Nasengi mpe na bamarie oyo nanu naye koarrêter badate na bango te, bayaka, parce que la Providence nazopromettre bango ke makambo ya sika ezoya, mpo namoni bato ebele balabika asala ndenge nini, alinga jambo boye, nga mpe fana alinga jambo yango boye, asaka ndenge nini, so alati ekoti wana, tia yango boye, nga mpe fana asala boye. Nakosi yo te, eza ya solo. Asala ndenge nini, asaka présentation ya bife, nga mpe fana asala. Nakosi yo te, ntango nabandaki mosala oyo, vraiment na corrige mingi ya Elodie. Soki okosamaka 1 minute, fana bakoki na corrige mingi na mosala oyo. Oyebi, mosala oyo, ntango nabandaka, nakutaka batraiteur mpe bazali batraiteur, omonaka bazwi mwa drap moko, batie kaka boye na mesa, batie bamasango banini. Me nga naye na art, naye na style oka mpenza décor oyo, vraiment nasala mpenza mosala comme il faut, ndenge ozomona, ndenge ezoleka na baimage wana. Donc nazalaka mpe fier na nga moko na mosala oyo nasali. Napesi Nzambe mpe merci. Nasali baconcours na biso, toza mpa na biso kuna, tozalaka na baémission moko elekaka, 4 mariage pour lune de miel. Baza 4 bamarie, bakontaka bino, banote bino biloko ya kolia, makambo tu. Nasi na gagné yango déjà, donc ezalaka fierté nango koyeba te, mpo nasi na gagné yango déjà. Mais na nyonso napesa nde Nzambe merci. Soki naza oyo naza, eza nde grâce ya Nzambe. Yango wana mota balobi ke okendeki epa mwana na Bible ebimikitsanga, basala nini, atombolo nga. So nakuti ata motu nakolia, même na moto ya liboma ngai, moto ya liboma ole na fulu, nakokolia mpe na ye na fulu, naza bongo. Merci, c'en est fini pour aujourd'hui. Je salue la première dame de Lausanne. Merci pour Yacob Elisha, maman Nari Djambilo, un papa comme les autres depuis la Suisse. Merci à Bwana Mbongo depuis l'Hollande. Mon papa chéri, papa Diasuka, Kanda Jean-Marie depuis Paris. Rit Kilolo Motema Moria Bella, partenaire officiel. Merci à vous. Merci Nana lisusu na bato tu bolingaka elengi ya Congo. Merci, merci na bafan tout. Namoni baabonné baomata baomata, donc c'est qu'il y a de bonnes choses. Appel eza mpe kaka moko. Mikolo oyo toza na Mère Eve Basolution. Mère Eve Basolution, ye naza na Suisse. Bato tu oyo bakotisa mbilinga mbilinga na bafoyer, na bacouple na bango, faiblesse sexuelle oyo, impuissance, soki ya ndenge nini, oyoka soni te, kobanga te, contacte Mère Eve Basolution. Motema ya kuma papa moninga azala toujours na bamama mpona mwa encadrement, mpona kolingana te, mpo esala bien. Et quant à moi, je vous dis au revoir. D'ici là, portez-vous bien, mais je vous promets, moi, télé live, moi, et ça, c'est la réalité, mais ça fait bien. Totala mpe la providence ka ya mwa moke na mwa kina promettre mpe bandeko. Oui, y a pas de souci. Lokola na okende so, Nzambe asungi. Bon, pour ne pas naloba date, nakozonga kala mingi. Tota maoyaka bwana biloko na ngai naokana kuna. Emata avion, mama. Omata avion, nabengi Elengi ya Kongo. Ozoyoka, Elengi ya Kongo, nabengi Elengi ya Kongo, nalekisi bato bataka Elengi ya Kongo, bata ndenge basema mobali. Oyebi, balobi, bayebisaki ngai, eza ndeko mwa balobi, bayebisi ngai azakala lakisi vanda wana. Tikala wana. Sikoyo nga nakolakisa yo ndenge nakolakisa basala zakalaka ndenge nini, nakolakisa ndenge basalaka po basala nini, atikala wana. Merci beaucoup, c'en est fini. Bye bye. Bye. Alors, maman Eliane Litou, elle tient pour vous les services traiteurs. Service traiteur, Mama Nitu, la providence. Na bafete na biso nyonso tu totungisa mosu te, abongiseli ofete no mpena bato na baye ekomi lokwa VIP. Tous vos événements, mariage, baptême, retrait deuil, conférence. Donc yaka, VIP eza. Maman Eliane Nitu met à votre service son service traiteur, la Providence. Ne cherchez pas loin, il n'y a qu'une seule adresse. Location ezali ya bamatériel, location bavoiture oyo, baCD, bacassette, ye moko alukela no pa leader production, azoki bino très bien. Donc na yo moto olingo bala, na yo moto so obalaki, olingo osala anniversaire ya libala na yo. Une seule adresse. Na yo moto okokisi soki 18, olingo osala anniversaire na yo. Je dis bien une seule adresse. Oyo ozwaki bac, oyo obandi ministère no pasteur, sika premier anniversaire église, Mama Nito azali. Elle vous convient, elle nous convient aussi. Parce que elle le fait très, très, très bien. Service traiteur, la Providence. Un seul endroit, un seul service traiteur. Service traiteur, la Providence. Elle et nous, nous formons bloc parce qu'elle connaît bien son service traiteur, la Providence. L'Afrique mange pareil. Regardez, on est en train de faire un service à table. Nous faisons tout. Vous voulez un service buffet, service à table, tout ce que vous voulez. Donc nous sommes là pour répondre à vos attentes.